Bienvenue dans la chaîne Inabiso YouTube, Evana TV. Le lot de Sala, Mikate. Mikate Nabiso Tozo Sala. Awa, Nazana Bezo ya Mai Nabiso. Mai Nabiso Oyo, Isa Otien. Après Mai Nabiso, Nazana Posa ya Bassin. Bassin Oyo. Après Bassin, Nazana Posa ya Farine. Farine Nabiso ya Oyo. Mais Farine Nabiso ya Quantité Oyo. Sengeli. Awa Nazana. Levir na biso boyebi levir na biso awa nazana mungwa awa nazana ber na biso oyo tokochape na mikate apan mikate biloko nyoso tozana uli pe tokolambela mikate mikate balamba ngo na uli awa sukoto koti na etape ya kobeta pati na biso tozobeta pati o eza facile pati eza facile ya kotiacha biloko ebelete na bandi awa na tie farine na ngai moni na tie farine na ngai na kotia farine na zui nani na ngai na tie yango na zui pe mungwa na ngai na tie quantité oyo kokoki na biloko na ngai awa nazozwa beurre na ngai na kotia kaka ndambu na tie belete po ezake nazosalela ngo na huile. Voilà. La tibère dans l'ail. La tibère dans l'ail. La bandit qu'on mixe. La bandit qu'on mixe. Pour les vignes à biso et je vois partout dans mon watotier. Et après qu'on bête à pâte, vous voyez, si on a si qu'on bête à pâte dans l'ail. Après, na kuzipa yango, na kutike yango quelques minutes, 30 à 40, 45 minutes, et vimba, apo ko vimba toko ya kutia, biloko toko tia, na kulaksa bino na detail nyoso, to bandi ko tia mai, awa na kutia, mai nangana bando tia muke muke, mai nangana bando tia ngu muke muke, mai nangana bando tia ngu muke muke, po, nazo beta ona maboko pona yeba mezire ya mai na ngai. Voilà. Ba msusu balinga pate ezala makasi, ba msusu balingaka ezala leje. Ndenge kaka yo olingeli kobeta pate na yo. Ba msusu balinga bo kobeta ona maboko te. Aza la machine pour ça la pango mais lelo non ça la na maboko comme soupe mona pour aligner farine kanga mai pate kanga mena maboko te alati gant mais ngai aza la poussa ya kante na usa de la maboko na biko eza facile eza facile usa de la maboko na biso na pe la farine nga kote so na moni farine nga. Et l'équipe était, nous avons droit à Koubaksa, Ndambuya, farine. Voilà. Nous avons farine avec une pété, la Baksa, pour la Baksa, nous avons obligé, nous avons une quantité aujourd'hui. Baksa. Comme la soukha. Maintenant, la biseau c'est bon. Les gens ont mis les ailes. Pour les appeler à mes soins. Ok. C'est bon déjà.
pati na biso yango yo bon pati na femme ne komi awa to komi soko kozipango poto tikela ngo tan e mata e vimba voilà to tikela ngo tan e vimba oui vimba noki raison la fille patina biso awa to kangi yango très bien to kangi yango boye to tikele yango 40 à 45 minutes bon to koya kotala yango ndenge eko mata ndenge eko vimba awa to tika yango neza na si kotala yango ekoma et mata bon aussi ma tout pour continuer mkate na biso tu veux que mafuta na biso na moto pour mikate na biso tu dis que tu vas nous photo tes consoukal bon vu que ma photo est mikate faut jouer moto ma photo mikate faut jouer moto pour mikate na biso ebela bien voilà tu tiens ma photo ah ouais tu veux que tu la pâte na biso tu mets ta qui est mikate pâte na biso penza en tout cas evimbindenge tu linga ki oh là là pati na biso e mati pati na biso e vimbi na pati na biso loko to sala ndenge vimbi boye to ba to kotia to sala na vanela na biso moni e pe sa mikate bien sala mikate to gato bien to tia vanela na biso awo moni sikra na biso sikra na biso na tia ona 100 grammes nde mezi na to kotia na pati na biso mage vimbi boye me eza penza ebelete to bandu otia sikre na biso na tikino ndambu apo sikre toye kotia vanela na biso sikoyo tozo sangisa sikre na pati na biso voilà yango moko bandi kokita marie kobombe nango tozosangisa soki sikre kokita bato mosusu balingaka sikre ebele bato mosusu balingaka na bango sikre normal donc na tie sikre ya normal eleka te ezanga te malgré pati na biso ezalaki makasi mais donko elembisango sikoyo sikre elembisango kuna mpe na resho na biso wini na biso ezozwaka deja moto bon mafuta na biso ezwi moto sikoyo tobandi kobwaka mikate na biso awa toye kobwaka mikate na biso mafuta na biso ezwi moto voilà mikate na biso ezokele bien mon autre bois qui est bandit pour changer couleur et vous savez ce que tout balle là haut vous savez tout balle là mon faut appeler du mot de ma casse
alors que tu comme t'as les langues tout en aimant quand tu n'as plus aucun autre que de la couper là malembe. Awa tu as mikate na biso ebeli. Mikate ebeli to komi kolongola mikate na biso. Moni mikate na biso. Ebeli bien. Mikate na biso. Ebeli kitoko. Ebeli kitoko makasi. Mikate na lenga kolia. Voilà. De saliboué et belitina kat. Alors, awa to komi na suka ya mikate na biso to salaki. Mikate na biso ya ngoyo. Bomona ki ne bandele tu to komi na suka na sala ngou simple na ti bilo ke bele bele te. Soko se pe na video au place ko komi na yo. Like, s'abonner, commenter, to koutani mbala ya sima. Mais na repère ça non pas été dans la carte ndenge mikate na biso et beli voilà mikate na biso eza moto mikate na biso et beli bien et beli kitoko tokutani mbala ya sima bye.